Nzambe ametata kinzenza ya isangunza masumu ya utukila mutoto yatuka mutoto ikutuka eyafe Nzambe ametata kinzenza ya isangunza masumu ya utukila mutoto yatuka mutoto ikutuka eyafe Nzambe ametata kinzenza ya isangunza masumu ya utukila mutoto yatuka mutoto ikutuka eyafe Nzambe ametata kinzenza ya isangunza masumu ya utukila mutoto yatuka mutoto ikutuka ngikwa kumfumwa kenda Nzambe umbomba kwa mitata muya kwetu eh eh ituibolele eh tata mwe. Kende kuna, kende kuna. O nkombo ya Nzambe Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Papa Simon Kimbangu Kiangani, zwa lokumu, pamba te ozali Nzambe. Yo moto o oriente boyei ya batata na yo, ya bana na yo, kobanda balongwaki mboka Kinshasa ti bakomi na kati ya Yelusalemi. Makama nyonso obwakaki mosika. Ndenge obateli biso uta mokolo tozwaka sango ya kobengama ya batata na biso ti tokomi lelo, okontinue mpe kobatela biso. Ndenge bana na yo baye na kimia, ntango mpe bakozonga, ozongisa bango mpe na kimia. Oyo nyonso etikali, yo nde mobateli. Esika olongoli, yeba kozongisela biso. O nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Amen. Mwana mpe Molimo Santo. Papa, papa, ndenge okei, tala na nsima, yo oyebi ndenge osili kotika biso. Bokutana na mama kuna. Bobosana biso te esika bokei, biso mpe tokobosana bino te. Oyo elingi Tata Nzambe, yango wana nde esalami. Situation na biso nyonso ndenge tozali awa, tozalaki na yo, yo oyebi nyonso oyo tozali nango, nyonso oyo toza kosala. Okende kaka na kimia, okende kokutana mama kuna na mitema na biso, tokotika kobosana bino jamais. Nzambe aza na bino, abatela mpe biso baye totikali awa, apesa biso makasi mpe nguya na ye. Tozali na mingi ya koloba te, mwa moke oyo esengeli te toloba na yo, yango wana kobosana biso te, kokende kofanda kuna te. Ozalaki mosali, yo oyebi se bongo. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santo, amen. Tosengi mpe osunga bana ndenge tolobaki yango kuna na cinquantenaire, ete soki ezalaka bana te, meloko okóma na mikolo oyo te, 92 ans. Mais bana babundi makasi, babengi soki na poto, ozwi batraitement, tout ça, et ovandi mpe mwa mikolo na poto, presque 21 21 année ezali ebele. Osili kotika biso, tosengi mpe opambola bana e kimia ezala, pesa bango mpe makasi, sengela bango epai ya Tata, même étoile moko mibale, kimia, na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo, amen. Kutu ngai naza mokolo te, mokolo atikali mpona sante na ye. Biso banso ndenge tozali, elobi papa awa, towuti na mabele, tokozonga na mabele. Me liwa no nde epesi biso mpasi, kolala, kokweya na nzela, batuti yo, kolala na nzela ondire soso, epesi biso mpasi. Mais Nzambe ye moko aza miroir, aza lumière, ayebaka nyonso. Esika liwa ewuti, Nzambe ye moko ayebi. Ye soki moto moto asali yango, ye moto wana akende kobunda bituma nde na Nzambe. Yo ozalaki na mwasi na yo, yo oza otiki bana, kimia ezala kati na bango, problème moko ezala te. Pambola bana oyo ndenge bazali, pesa bango nzoto kolongono, kimia ezala kati na bango. Mama ya bana na yo mpe bandeko na yo, baleki na yo, bayaya na yo, kimia ezala kati na famille oyo. Bapapa bakenda bango nyonso, banoko bakenda, biso totikala bana. Ekotikala biso tolingi kimia oyo Nzambe akordaka apesa kati na libota oyo. Soki problème ezali, bomoko ezala, mais problème ya kozala ete moto akende kokufa subitement ndenge okufaki na nzela ezala lisusu te. Nasuki wana. Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Grand frère, ye wana okei onzela, okei ye moko Tata Nzambe ayebi. Biso toza na eloko mosusu ya koloba te, pamba te toza bato na mokili. Oyo nyonso kolekaka na mokili, ye moko Tata Nzambe akoyebaka yango. Liwa na yo, ndenge okufeli, toyebi eloko moko te. Toza na biso bato, kasi tosengi kaka kimia. Yo moko oyebi nini tozali kosolola soki tovandi biso mibale. Okende balasi. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Papa, naza na emotion makasi, nayebi te soki nini naloba. Osali biso surprise moko oyo tondimaki te. Osali biso surprise oyo tondimaki te, kasi lokola esepelisaki papa Simon Kimbangu Kiangani, okendela na lolenge wana nyonso to ezalaka na contrôle na ye. Kasi papa, position oyo otikeli biso, yo moko oyebi. Yo ozalaki garde fou na biso na position nyonso tu oyo tozalelaka. Soki tobengi, ozanga koréagir te, kasi toyebi ete oke kovanda na loboko ya mobali ya Tata Molimo Mosantu, papa Simon Kimbangu Kiangani, na kiti na bokonzi. Toyebi ete olongi na yo, papa, pamba tozalaki soda makasi butu mpe moi. Nzela moko mpe olakisaki biso kaka ya Tata Molimo Mosantu, papa Simon Kimbangu Kiangani. Yango mpe biso bana na yo nyonso tolanda, kobanda na yaya na biso ya liboso kino biso nyonso tu. Ozalaki garde fou na biso ya makasi, kasi toyebi malgré mpasi tokabwani na bunzoto, mais na molimo kozala kaka na biso. Toyebi ete okoki kobakisa susu garde fou ya makasi lisusu likolo ya koleka. Ezala kaka garde fou na biso place nyonso, pamba te lokoki kovanda pembeni ya Tata Molimo Santu, okoki kobakisa susu nguya ya makasi oyo kobakisela biso susu garde fou. Yango wana naza vraiment émotionné mingi, ya kobakisa mpenza ezali te. Yo moko oyebi position nyonso, papa. Kotika biso te, ezala na biso ntango nyonso to na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Amen, amen. Molimo Santu otu, yo ozali leki na nga, naza yaya. Fotu nga na yo tozalaki so mwa discussion moke ntongo etani mbo boni nga mpe mputu boni. Tozalaki na biso makambo enemi te. Mama na tata baza bakimbangiste, batikali biso kaka na lingombo. Mais nazokamwa, mpe auti kokufa awa na le 14 ya 10 mois, yo le 18 mpe liwa moko. Naocomprendre yango te ti lelo oyo, kasi likambo te, ezala ya ye moko Tata Nzambe Nkolo na Tata Molimo Santo, mpo bango balobaki toza mabele, tokozonga mabele. Mais soki mutu akoti kati na yo, mputu te, bamonaki mpia asimbi nzete na mama, nzete wana ekoki kokwea pamba te, pamba te soki nzela wana eza malamu, bokende kosamba. Naza na mingi ya koloba te. Nasengi kaka kimia na bana, kimia na biso nyonso, tozala eloko moko na komba Tata, Mwana mpe Molimo Santo. Amen. Tobondela. O nkombo ya Tata Nzambe, Nkolo Yesu mpe Tata Molimo Santo, topesi merci na manso osaleli biso. Mwa ngonga moke bopesaki biso mpo ete bana na bino bazwa repos elongo na biso esili. Sika tolingi totelema mpo ete tokende kotika moko na moko na esika oyo ye akozelela kulumete ya suka. Na nzela tokokende kobatela biso bino liboso mpe nsima, biso tozala katikati na bino. Nyonso ekosalema esalema na bolingo na bino. Ntango mpe tokozonga, bozala na biso. Tika ete mabele eyamba bango na kimia, bobongisela bango esika na Yerusalemi ya sika. Okombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Faki, levez les comptes. Simba, tia loboko. Pusana, pusana. Pusa eya liboso, eya liboso, eya. Pusa su, pusa su ndambu, pusa ndambu. Mwa moke. Simba, c'est bon. Kozwa nzembo ya bato banso soki nzembo esili papa de la ville akopesa libondeli. Silwa Nzambi mukasila muki mwana ngyame Zela mese saluka nkunza Nzambi Salila saluka Nzambi mukeleka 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 Tusalila saluka Nzambi mukeleka Enzambi bambangi babuluka Tobondela. O nkombo ya Nzambe Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Mikolo ya moto na se ya ntango 60 à 70 ans, baoyo bazali nzoto makasi bakoki kokoma na 80 ans. Bapesa milimo wana na maboko ya yo moko Mokeli. Esalema na kimia na boboto o kombo ya Nzambe Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Amen. Nkolo Yesu Kristo aloba ete ngai nazali lisekwa mpe bomoi. Moto oyo azali kondimela ngai akozala na bomoi ata asili kokufa. Tika mitema na bino mitumbolama te, bondimela Nzambe, bondimela mpe ngai. Ndako na Tata na ngai bizalo bizali mingi, soko bongo te nde nayebiseli bino te, mpo ete nakei kobongisela bino bisika. Kaka ebele monene oyo moto te akoki kotanga motu ya mabango bato na mabota manso, ndambo nyonso, bikolo nyonso na minoko nyonso batelemi liboso ya kiti ya bokonzi mpe liboso ya mwana mpate. Balata mikoto bya pembe mpe basimba mangala mambi na maboko na bango, bakoganga na mingongo makasi ete Lobiko na Nzambe oyo afandi na kati na kiti na bokonzi mpe mwana na mpati. Baye wana bakobima na minyoko monene mpe basukoli mikoto mya bango, bayisi myango pembe na makila na mwana na mpate. Nzambe mpe akolongola mpisoli nyonso na miso na bango. Tosengi batata ya makasi topusana. Tosengi batata ya makasi topusana po batata bakita na mabele. Sami. Kote oyo mosusu bazala kote. Na mabele yofongola nzela awa ozonga na nsima bazoto. Kobanga eloko moko te, mpamba te yo oza na ngai elongo. Kristo, yo ozali mokonzi na nkembo, mwana na tata, mwana na lobiko, yo olekana na kufa. Ofungola bokonzi na yo likolo na bandimi banso. Ozali mabele, ndeko na biso na ntango oyo tokotika nzoto na bango na mabele. Mabele na mabele, putulu na putulu, mabele mpe putulu na bango na Nzambe mozalisi wa bango, mobikisi ya elikya ya solo ya bosekwi ya bomoi oyo ezali na Nkolo na biso Yesu Kristo, mokonzi wa biso ya kufa mpe azali na loboko ya mobali ya Tata Nzambe. Tobondela. Zala na biso penepene, pesa biso makasi mpe nguya, pesa biso mayele na bolingo bwa yo, mpo ete kufa mpe bomoi ya sikoyo ya yo ekoya ekabola biso na yo te. Pesaki oyo olongoli, longola koyimayima mpe kobanga kati na biso. Pesa biso makasi mpe elikya mpo ete toyika mpiko mpe molende toka kokumba mikumba. Kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. Amen.